kitoko na Kongo fula fula makambo kitoko na Kongo fula fula ngota oyoka bilengi na ngacha fula fula olinya actualité kota na kacha fula fula émission politique ngota na kacha fula fula. Et voilà, bonjour chers amis téléspectateurs, chers internautes, c'est encore moi, la Barbie de la presse dans ma vie, autrement dit la petite Anor, donc la ville impératrice de la peur qui est encore une fois depuis devant vous pour parler de mon émission toujours Système à lumière dans ma vie qui est avec Omo Fula Fula Nde Makambo. Là vraiment je n'oublie pas de saluer Martis Chamala, donc ma vie qui est mon manager, donc mon manager qui est vraiment toujours avec moi. C'est la grâce que vous aurez dans qu'on a bino, donc c'est grâce à lui vraiment ma PC va abuser belé et pourquoi pas à mon boss. Banque mondiale exemple à suivre, l'étranger du cœur, babi garçon sexy Rocambole et Makambo, donc avec papa à Paris love avec donc Congo Fula Fula donc boulot et ango tout ça boulot donc choix donc on débute tout la biso donc de la biso tout ça comme ça là. Et comme je l'ai toujours dit et je le répète que tout ça 8 millions d'habitants tout ça mon salamoko mais ça fait moko elle doit dire que mon temps doit faire un preuve et que c'est donc avec moi là c'est la différence. Donc ma vie que donc ma vie doit toujours dans 15 minutes de réflexion de ta comme solo et un conseil que va se retrouver tout tu vas te kende wapi puisque tout le monde que ma congolais trop c'est trop avec les Congolais. De ba Congolais ba beta mingi à côté bazo gafé mingi soni mingi pour la biso. Comme la fois passée dans tout le monde makambo ya Angola et les kia ba Congolais ba beta ki ba Congolais ba bengani ba on ba refoulé biso et babi le comprendre mon pas babi que papa la depuis Renan Morino donc babi akena ko intervenir babi que non ba Congolais ba so makala mboka na bango. Bon je ne sais pas ba to ba ki Kofi mutu ça la raté Kofi bobo na boda boy mais ceux qui confient que c'est la raté, ceux qui font ma bête qui vous a caillé, qui s'est dit la fois passée, moi si mon café donc tu éviter. Mais ceux qui m'a baisali, on a droit à colobater, que tant qu'on fait mon qui va pour ma peuple naïe, à l'obaker, les amis me dire que c'est la peuple nanga ma bé. Donc tant que Kofi a quelqu'un pour intervenir de avec la sœur là, a bandi Kofi à Kofi, n'a baptiste confusion. N'a pas baptiste sœur wana, ali congolaise. Azali angolaise, dans une position été. Mais à comment si mon corps, il y a poto donc a fait que Kofi a dit que ça charger na yo, biso ba sa poto. Il est allé que côté angolais ba bengali ba congolais, il est allé na nini. A été tali yo se comme ça ba rwandaise. Obi que ma femme rwandaise baleki, ma femme congolaise na kitoko. Et pourquoi le so ba comme ba congolais na katsangola yo kota makambo wana. Afingi Kofi na façon moko connaître makambo na ko bimisa makambo na yo bona so comprendre te akili makambo moko personnel avec Kofi to et makambo na Kofi avec ba congolais bazonga na bango na mboka na bango to comprendre peut-être pas biso toza kolela toza na mboka libanda awa to kama ke ba ko beta biso awa ba téléphone ko sala ma awa chaque pays va intervenir pour la bande ko na bango mais Congo daka toujours silence ça nous fait quelque part mal toi le comme enfant abandonné le cas balmo allait exposer il y a un moment où allait exposer mon a ma bêtise papa na le bakate moi a toujours exposé moi si oyo ata ba fingiye mon bala côté la kaete ba sali moi si mon bala venir d'autre là moi si on a battu sur mon la pourquoi aller exposer et tu dois comprendre bon Kofi est à lobby ceux qui va quand ba konza mboka tout le monde va intervenir tel loko mon côté ceux qui va konza mboka ba temte pour pas loba kasi Kofi est pas loba malgré kazam na ndenge kindokio maman yo fingi Kofi yo yebeli na kindoki wana selon yo ne mo fingi Kofi biso to moni quand même madame ndenge ke Kofi a lobby quand même pour le peuple naï mais yo finga ke to baté confusion totale mabe comme madame olé a finga bangolais o ba abengani bandeko na ye mais ye a fingi Kofi oyo Kofi à quel côté la dernière congolais. Donc je vais voir Nathalie dans Nzamba Sungi, Martin Soros dans la voice wana, à retirer la bisango, to yo kana voice to me kana ko discerner, to vérifier en bobi kana to ba système que c'est loko, o longo mais na kasaba bayebi. Bat bayi makamba votre lukango to konabi to so ngo to balancer ngo poto yoka, comment est-ce que la femme ici a que réagir? A fini par rapport à quoi? Et comme le système a dit que ba Congo Brazzaville a dit que bon manioka de tika ko nyoka boma congolais. Ndeba comment moi ça sali on est afinga bato ba sala ba congolais mabe hier a comment finga ne Kofi o abike bozo na mboka la bino to ba bisoté to le bali pété oza kambo bozo na mboka la ya fini ne Kofi et quelle injure ya ko finga na ami da saloni ce qui nini alia a saloni plutôt boni bisara mande ko no kobeta ezama beta afinga alia a saloni otiki Kofi on est ko sa charger na alia na ndenge ni. Donc, et elle passe mingi.
Ali passe mingi congolais tozo yebate. Et côté la moi c'est comment le quoi que ça nos congolais c'est parce que sur l'équipe ma congolaise on ko ka ma bande ko na yo. Taka sommet ya avion ndenge zalaka. Muta sa komi likolo pa kota. Bazo beta e bangondo na nzoto. Ke so comme tellement likolo ki tina sa ko na sina bana papa mi bamba pa na beta moi na ko na kota na kati avion. Bango ba refule ba. Kati ba ko na kati avion. Parce que bozo beta na bango so. Boti on ba kende. C'est comme yo na soto la maman au monde na ngote. Hôtel na yo angote yo taka ka intérêt na yo ba problème nous on a profit hôtel ka intérêt na bino pour nini on a kofinga kofi dans les vides na si jeune ni ofinga les kofi si j'ai kabiki ba congolais ba zonga na mboka na bango quelque part vraiment tozo yebate congolais zo yebate congolais ngo ba zo mona biso partout ba mboka so zali vraiment dénigré humilié abandonné rabaissé déconsidéré. Pour biso moko to bina itu ko sa valeur te likama moninga congolais ko komona ke congolais azokuta moninga de ko ne congolais ana problème na mutekolo mususu a tellement observer a peki si atate en attendant de connaître akei abia fa kofier to so yeba moto akomi ko tonga congolais l'étranger to tu vas te so ke doit ba congolais pour tant boni bisanga papa chéri je me pela ba kine aba congolais sont des malades azana raison. A raison, papa chéri avec quoi ça quitte, ba congolais malade coûte de bien. Ngakula ba ngopani format boni bisanga, je suis congolaise mais c'est que son émission banza ko no seto tangu baté. Nzabe ko no seto tali kembaté ba tout ça ça tali tout mo batbali ka biso elengi. Papa ko no seto tali bitabete som dans na constipation et lequel allait habiter ko le biso tali bumu. Pour passer la biso batu puisque congolais tozo taper à côté. Congolais azamoter ma paix. Munguna congolais les congolais. Après il faut qu'on ait soni na likamini kofi à lobby pour na yoke le kofi na kofi na makamabu zoba yo makamba kofi na mse ba secret na eba etali biso na nini biso problème so kofi to ça problème ni que maman bato ko boma bato na kati ngola kofi bi bande ko bazonga yesko ofingi kofi par rapport ya quoi nde bozo mona tellement que bato ba pesa ba faveur na ba WhatsApp ba réseaux sociaux oyo muto so tata muto za so kindenge nini alamuka ko loba na ye alobi na ye et puis makamba bonde so ba view makasi bato ba la buzo bande ba so ba view bato ba ko taper à côté nde bango ba so landa. Allo yo Kofi na una tant kuto banda kuto kopé sono ba bonjour te parce que imbécile yo Kofi yo parvenant koloba nini ki o ba rwandais ba leki biso lelo so komi ko photo la munoko na ne longino na mabe wana ke ba zairanya surtout ba congolais ba zonga Kinshasa ba na kati Angola yo Kofi yo obi ki yo imbécile yo banda ndi vina muziki pays nango ya Afrique se pesa mbongo lokwa ba ngolais nde ba pesa ba mbongo ba 200,000 ba 100,000 tangela biso siko lelo komo fongola munoko wano komi o enalingi batinyo surtout bazonga Kinshasa bana ngo bazonga Kinshasa parce que yo komisa ba rwandais ke basi ya ba rwandais baleki basa ba zairwana kitoko kute kamusanga na zoba mwasi no ali alenga fanda anonda kumoko parce que ngaso mobali nanga meko komisa basa pays musina oboya oza zoba mobali yoza zairo kenda ko kumisa batu moko boye bana bilongi mikie makolo mikie bazanga na ntina bakingo na bango ba rwandais lokwa ba girafe kumisa bango le biniki baleki biso na nini parce que lelo comme na posta ke biso ba congolais to zonga Kinshasa muto zonga Kinshasa zate parce que congolais angolais to za batu moko parce que bangolais na batu basala o kofini ngozana lelo ba pesa ba mbongo tonga lelo ba ndaku na wana okuma obeta to ba maison boye eza mbonga bangolais ba patron bangolais batu bamvoa misao to lingo tanga kutu ba kombo na bango te to lingo tanga ba kombo na bango te c'est yo Kofi yo motema malamu lokola Laurent Sokoko motema malamu lokola ye ba journée de la femme le 8 mars à Laksa basinyo surtout ya bangolaise na poto ya kuta tinda bambongo non to lata yo lokola ye wana force lokola ye tala ba Kofi msusi balo toko no mela ko sangisaka na balungwila obieni parce que so daye mutu esala ko lo préparer na ba dossier na France aussi lisa nde ba pakola buzo ba soit disant na ba danseuse na ba ndeko ko bima na bango basi na ayo komi ko landela makamba bangolaise na makamba ba congolais yo kumisa ba rwandaise
oya président na ki zengi bolala ane soki quartier mo soki mbetu mo soki avenue moko yo yo tia kana makama bangolais ne bazana ba benga na ba congolais tout bozonga awa yo nezo mwasi no na famille no ke na Rwanda ke ko kumisa ba rwandaise comme meka sona ko bangolais te na ba congolais te imbécile salopard ki zengi nyama ndoki yango yano Johnny ko zongi sela biloko nyosto kabela poza muta ba science occulte yo siki ndoki no to yebi yango te imbécile nyama olingo sana bato ba uta ngola po yo sana ba oni na Kinshasa wana musalo opesa bango yo mwana no futa ba travailler no bien te yo mwana ko lia no so lingo lia te loko mukie o tiango na publicité yo so mwana de patron so lia l'excellent na publicité soit disons mi benga rosa patron ba papa wemba be mene ba bande ko lia so mwana ba tia publicité ba o l'excellent ba o lia zoba nyamongi na bimisa ba sekano musunga na ebi to zelo na poto awa ka ndingo kumisa ba rwandaise biso tu basi ya poto to zelo to ko kato mike na zoba mwasi wana ali ana fandela opena ndaku atala opena ngo kumisa ba rwandaise yo zelo komona biso imbécile ya masalopard o sakana biso yo moni biso neto ata basi ya pamba mobutu kuto taki présent na sa kumisa ba zairoise yo loko ya ko feza po fingi mama no mama soki ami soki mama ami oza pe loko finga ye parce que na ko kumisa basa ba rwandaise za pe finga mama no ami o finga na bandeko na basi o finga na basa bandeko na o finga na ba copine na yo parce que mobala za mobala yebi ke ba fille ya mboka nanga jamais ko kumisa ba fille ya mboka mususu imbécile bangole ba sali bangole ba pesa ba 200,000 oya na ngolo beta miziki ba pesa ba 100,000 ba 600,000 ba pesa yo otonga banda ko loko mako beta tolo ese ba mbonga na biloko tonga banda ko za ba mbonga ba kongo ba rwandais ba pesa yo lelo kumisa ba rwandais basa ba rwandais baleki basi na so ba zero na kitoko eloko pamba o mbedane za to buka ba cassette so to za na ona ndako imbécile nyama to yoko suna makama ba ngole na munoko na wana okomona imbécile na bimisa makam na o mususu to yoko ka lisusu oko yoka biso basa poto ndeto ko kitelo na Kinshasa na okokamwa yaka su poto nengo banda eko yate yo mobala tembelombe yaka so pendo za mobali ba bota ko ngolo ba bota ko Équateur ba kolisa ko so ina banzembo no beta kana ya kokosa makambo wana yaka su futa ticket mata na avion yaka ta na Bruxelles bien ta na Paris koma toto zelao so pendo za mobalo la ta sentir na ba bilamba no na ta ba couleur ba bleu no 500 ba mélange et belé blo ba chinois imbécile nyama salopard vraiment ezali pasi et réalité que ceux qui a tous un problème na moto tous on peut se ba conseil ozali na problème na moto okuti moto na problème mususu yo oli ono ba problème ozali na moto wana olingisko ozo problème na bino okoti sa ko o aveugler batu des Congolais à ça se comporter bodo na tout exemple mot typique on a bien ya mon pas donc muta ça na problème na mutu tant monique que ça problème au lit aya le bata que te ngapela mutu wana ça na problème azu problème na akunzi yango ali akiko za ba problème au da kem asa le quoi que yesko ngasa ko pour batwana ce que ako ata mutu auto comme mutu au da kine problème babominde maman na babominde papa na babominde mwana na babominde mwasi na babominde mobali na ye mutu ko ina se lali siko yo okoke nde mutu na makoza na problème o sundola e okomoko tela assassin o ya bomi mutu ponini na ba problème obno za na mutu wana or que problème yo za na mutu ta problème moko mukie mais problème o basali mutu za problème moko ya munene mais yo zui ba problème na yo au commissaire yango likolo ya ba problème ozaki osangani osangana ba basangana ba yebele donc ba que to yebaka makambo soza ko sala ba congolais to fungola mitema ba ndiranso ba congolais to fungola mitema neti kamo ba ndiranso ba congolais basali na Congo to za bangolais combien ba va na biso na Congo combien de bangolais to va na bango biso ba to koma kama kila moko to koma bandeko to bota na kuna ba bangolais bele ba bota mana na ba boti na ba congolaise ah ba congolais bele ba bota na ba bangolais ba congolais bele ah ba boti ba bangolais ba bota ba congolais donc to koma déjà ba tout moko ndozo maki ba zombo ba to di mingi na kati ya mboka to koma déjà makila moko
biso ba biso auto ki ba bongisa makambo mais yozo ya baloyenge na pote mo za problème na mutu alongi okomo kote na ba sali mabe au lieu ko la bango mabe na bango mo ba ata bangole ba boyeba kongole tali yo ka niveau est-ce que tali yo est-ce que quelque part maman ata mo mutu na yo ezo sala parce que o finga penga na peso conseil o finga penga pour la peso conseil hein. Attends pour le Bible. Pourquoi est-ce que vous allez comme nous pourquoi ça comme basa pote on se tout comme ça basa pote on va charger là si comme basa pote ma vanda basa pote on ça là yo te maman puis on t'a pas côté pour moi c'est Congo ya pote ça ma congolaise à solo à mon babo bande ko nae faut un problème na kofi yo ko généraliser basa pote on se tout non vraiment wana et ali madame te do bande ko na biso ba congolais do esprit ya diabo des congolais esprit diabo aza lokola mpuku azolia yo azofula yo nde parce que problème ba Congo ça problème moko les athlètes de communauté à cause d'un problème par exemple dans Martis Chamala au moins a comme ko côté la bateau moment a comme ko baby c'est la bateau tellement que congolais pas un discernement té pour ayiba pourquoi ne quoi il ne connaît boy pourquoi zo kata de connaît be yeba comment ba commentaire ni kambaye ba commenter yeba comment tambusa yo yebite Martis sona tika na yo chamala ndoki munene oyo ibitira saba OK mutu wana asateka diabo c'est pour na kobebisa réputation ya muninga pourquoi kobebisa réputation ya muninga pourquoi ko garder en quitter le niveau que nous ko détruire ndeko na yo opumi makambo na bino bosa nango opimisi makambo susu ba congolais na ko pesa ma conseil ba ndeko bola nanga so moni mutu azana esprit ya ko panza bato mutu akomi malheureux mutu akomi rejeté azuna bato te pona ni yo no zamisa mutu na réputation na ye yo no do panza na bato o mona mutu boye te yakana so mutu atel comme no isaka mutu angwana mutu ba opanzi mutu na makamba lokuta tellement que congolais pas ni ko yoka congolais ka so asomele ka bière moko ka ya pamba tellement que congolais ba tole l'équipe ba bazolo ba mi pour mama tole pour ba congolais ko zeka pour mlangi moko ya bière congolais ko zeka pour $5 o ko zeka pour $10 o pesa ka futa transfert esili akomi mutu na yo esili atosali ba bendenge nini ya komi do ba ko bombe pona yo to nga ko bomba na pour bloka mokilité ata mutakabelo $10 ata mutasomele masama jamais au sac contenant sur ma sanga aux anakata mokilo asobi le kama ko pelo bitamso sombela ote mais yo ko be banande ko no pona masanga pona moi transport ba pesa kio pona fufu ya pamba ko lia obeba na ndeko na yo bolingo ezalité to tika ko sala bomba ndeko so comme ni mtada problème na ndeko na mutu na ye aye ko lokelo ka panza ote yo uzala na esprit discernement pour ngati ba mémoire ko likasa ko kauka na mopepe hein likasa ko kakeza so mopepe bu elineke na ebo likasa ye mopepe mime na bo po likasa ko kauka okala kola ndako ezali na fondation ko lemba zala ndako na fondation makasi ata mopepe ye ndako ko ya te zala fondation des alliés esprit zala mon esprit muto sa mabena kisa mabena ye ata bosaka bena yo o mona asala mabena kisa soko lingi muto soko linga mamuto lokola se mabena ye ozomona ke mutu awasala mabe aofinga baninga aokritiquer baninga ayepa na yo neti ndeko na biso moko ba publier photo moninga kufi te baka ngai alabenanga ngapela zo seka o poni ko seka na buso baboy ndo te buto seka kana era ta faiblesse ne pemela pa mutu ozali ko banga kande mutu wana mutu lokoza problème na Martis Chamala ayepa lukilanga problème na apazana Martis il faut na tete dali bongo te so zande ko na problème bongisa na ndeko no pourquoi ko lo bebe ko na ndeko na yo hein o problème na papinge fâché fait des irrites na diamant qui te bolis le wa makamza ngo ko bala makamzu ouais esprit on a problème na douceur partie douceur on a makamla bino ko bala makamzu on a problème na flex hein joa on a changer makamzu on a problème na dovical au mari le bal comme n'engazali au changer na mari au changer makambo on a comme les personnes au changer makambo combien de personnes sont bébiseli ba makambo na bango combien de personnes pourquoi ça donc là vraiment la vie que tu as 15 minutes de réflexion et à conseil tu auras pour personne à conseil et tu y vas regarder comme une bonne relation moto kangeli motema o linga motema na ala malamu kwa saki pona yo ana malamu kwa sala pona yo e malamu no betela moto lo baron pona batu kapona likamoka mko bosani tu litu obosani mutasalo manona 9 malamu e kaka moko posa ekoka obosani nona 9 malamu pona mabe moko asandi ay non okobosani ke mutuloko za mabe pona yo lo bakoza malamu pona yo
Le bas ça malin pour le pas comme pour la moto sali moto la Bible dit que malheur à l'homme qui se confie à l'homme, heureux l'homme qui se confie à l'Éternel. L'autre quand se confie à la bateau moto moto ça veut dire que moko ko mona quoi que te ma ko checker espoir makanista ba ki ngako na ina ko bunga. Ya mo za to za vraiment dessus comme le coup la chien enragé comme le coup la montali boma tout comme ça n'importe quoi bilobela na bilobela comme qu'on gafé. Donc mon boss banque mondial exemple à suivre donc avec que tout baka ko bongi c'est ça vraiment bien un tout baka ko bongi c'est ça vraiment mala mingi un babi que jogo un babi que mo babi jogo donc avec héritier jogo donc babi que ta makamango un wata jogo wata do babi que ta ka yonde makambo babi que le 25 zangate babi que Anivia la queen l'impératrice donc babi que de l'empereur babi que la babi de la presse donc babi au Gabon donc babi que vraiment la petite en or anniversaire le 25 tout est belé. Surprise les allées peler à Nif dans cette ambassade dans ambassade dans ça oui loin dans ma vie que c'est vraiment événement mon vraiment jamais vu dans ma vie que bisous na sponsor dans ma vie Ludovika ma vie Ludovika ndé makambo la vie que ay mamanga mona zima comme na maboko dans ma vie Ludovika ndé makambo la vie que mingi bomona kaboza bomona ba surprise belé dans la vie que oh mutu na bino la queen l'impératrice ça dit mutu batu après comme tout est na résultat comme tout est ba mingi ba respect na ba papa mingi ba respect na ba maman na bana mike na mikolo na shege na mokonzi na mobola so ba na ba konzi so to na so ba bola parce que dit que na Congo fula ne makamuto zo ka ba na se tomati na bango likolo po mkoto beta maboko to se pele longo donc ça beta ni bala moi so ki na kuta mo bala sa bonga na moi se kuta na malamba da tanga passé ya bloco que ce n'est allé le papa chéri l'homme qui a mis l'eau dans coco et zali kaka donc je vous aime beaucoup dans ma vie tout merci à Marcy Chamababi de retour donc Babi l'impératrice après avoir dans vraiment pas malade mais Babi nazongi kakabo choix ça était Babi pour pas enrichi mon docteur Babi que Yosako à toi a donné au mou étoile groupe on vive vraiment il y a Arlon Tobachioi Cynthia Kacha Bibé Bouchou Charlie Ladonia Divanchi Toya qui encore beaucoup de gens avec Babi que j'ai pas désiré que papa a mal nous dans Babi que Manu Seigneur de Babi a yo mon compte Seigneur Babi que Seigneur mo bimba les 25 donc Baïa Babi encore na yemo ko dans Babi que de Londres, Babi de Londres, Babi que Aniv, il y a l'impératrice, Babi le 22, vraiment nous vamos mettre au Tchamo le 25, nous votons le 22 novembre, dans le 25 des années vraiment événement. Il y a mon nene à Gogo, oh papa Zangate et Banza décidé. Dans l'équipe Nomingi, merci à famille Kankou, famille au mari, à tout le monde, à Gérard au mari, Babi dans tous les cas, Babi que à mon boss, mon boss avec Giscard le Kofi, papa à maman Vera, de Makambo, donc de l'équipe Nomingi, de garder contact, comme vous avez chargé comportement, et nous avons la vie sur vous allez comme la moninga na ou le bas de comme les gezali, tout ce diabo au sens le comment côté comme permettre de toi avancer diabo simbakate, tous les gars toujours tous ces main dans la main et nous avons vraiment à reprendre la vie. Merci et la chape.